baso yelaki atiena motu na se ngai kutu na baki na ina korba yero côté afandeki elobi ye esilisi ye bangata ko bangate pour moi sina ngai ezalaki nderere erere time libaku di delingo yo sambusi mokili mbaba yebisa litere ye ngana lobi ngai moko noko na ye nandima mabena ye na lorengo ye azali erezima lobi ne erezima ye ba ye deringe mususu babenga kiete pori kamba boye yuri di vengera yo kayango meza problème sérieux tala mama na bino nenga joki motema monene franco yembela ndeye basala ka boyete moninga likambo liboso ya kopanza sa oki vérifier tango ngelo bakamba franco awa septande no enquête oyo septande sala nano enquête sala ta enquête te kaka bala moko na ye nazwa darling tokendele na poto makambo wana bachange ye mwana ndoko nazanga na parole te na lobaki na yo ya sengeri obimisi darling salite ne panzani te na ba Facebook na makambo ya lukuta mama nyonso wana eza son importance te ko arriver Alain awa koluka kozwa ngai to voyager to se réconcilier en tout cas naza nango sous besoin te darling poto mama darling oncle naza na posa nango lisusu te pardon parce que oyo c'est le cas et le cas soki makambo oyo secret bimi boye parce que ye moko Alain à partir ya poto engageaki ami na ye moko aza juriste ndalandelaki badossier oyo nyonso alandeli ntina source na attestation de naissance ntina hôpital maternité oyo na bota nde place likambo ekoyebana ke à partir de ntango nga na botaki nde bachange nga mwana epa femme sage oyo abotisaka ngai azwi mwana ya mwasi mosusu apesi ngai azwi mwana na ngai atie kote mosusu yo na mwana mwasi yango bozalaka na likambo noko na wangana naloba na tia nzambe témoin natikala kotriche na ndako Alain te nayebi mobali mosusu te moto andimanga azala te lelo oyo Dieu est bon parce que ami na ye moko amener banquette et puis banquette wana ezwi temps noko po likambo eyebana Alain lelo ngai ba valeur na nga ye Alain ndimaki tia ambassadeur mobimba tia adene tiba jo résultat ki na poto ya dana wavanda wa ya dana wavanda wa tuna monya kie bazosona makambo ya bare soki omoni moye ezali kota na ndako jwara osona yo bandako lia tika biso tosona darling pardon mwana ngai siko oboyi poto mama olelaka mpona poto vie ezaka na poto te darling vie eza na poto te mama awa na kishasa vie ezali oyebi mokili eza monene kozwa na ye no kando tia liboso te me tala avenir ya bana na yo lobi bana no mike ngongo oyo baya kokola ntina classe na bango nani akozwa re charge wana darling merama ya pio mabe na mabe futamaka te ngai balongo na ngai mosala sans problème na sokoberano yebi yango na sokoberano yebi yango okosi oyibaka kam naibaka na yo ata bato basola masolo tango ngai batinga inspecteur na sotrazo ozalaka inspecteur wapi uza inspecteur uzaka boulangerie ngana zalaka nani uzaka boulangerie ngai boulangerie makambo ozolanda moto moto ya kizengi tala nano avenir na yo mama wali mwana mwasi wali mwana moke koya kobebisa avenir te moto ye moko asalaki mabe amindimi ye moko ayetia andimi ameyoki ke makambo eza lokoto soko ada akomema ye bia tike kaka alobi na biso te tocholaki nano epo abenganaka yo bengananga esila yo besila koya koboma yo oyebi bana boyeko na bumba na mbula na yo 12 heures batiyo koka mobimba ya geno merio
nalanda baconseil ya Fifi Makuta parti États-Unis Makuta bambongo mama na Tabita Mayunga ayebisanga abi darling yeba kolimbisa mutata salio mabe biso tosala nzambe mabe ata na kotala na kokanisa mais yo mutamokila sala nina ngwana azana silite bandeko ngai bapangi sila zana tawa kola tienge mono wapi mama tala na avenir na yo oyebi kote uti tala ningo ojo mwase ukomi koria la sani ala sona sawa na moto mosuka kopia ko valere siri soko le kitonga komingi na kati ya famille soki ozalaka oye opi contribution mokolo koya lisusu ti contribution te bakomi kobaye yo aye ndenge tolendi ye longola likanisi wana mobali lokola ye moko ayaki awa ndimi na ye amikitisi na ye longola lokumu na yo ya bokomi ya salite mama songisa lokumu no place ibili elobi na biso libisa moninga na yo tukuse momalasa nalimbisa inoko nakoki jamais koluka nazonga na esu na Alain na ndenge azolinganga nazonga na ye mama oyebi yango bien noko nakoma na relation na nga mosusu na traçage chemin na nga ata aza nene elo te nzambe ayebi lobi esika nini aomema biso wana tata bana nzambe ayebi niveau nini oyo alingaki nakomela mpe niveau nini akomatanga baza nano na se bamati apres ale na yo bozalaki ndenge nini okabwani bobandaki na ye boye ale ezokende limete na idps ye wana molongo nsima ye wana tala lelo bino eloko ezozwa bino osala biso ya ozongala vino ozongala poto te ozongala na venir na yo ndenge ozalaki na yo ndenge ozalaki bakoyepe na yo omibambi kaka okomi na se makasi ala abenganga mwasi ndumba basi boni bayilia bango na mabala kobo plus que Jezabel Jezabel wana ye moko ndumba nimero 1 nzambe akamata tiaki ye nesika nini poro mobomi mpe moyebi nzambe akamata tie mosanto ya yambo elimbala liboso te zongisa motema na yosi moto lokola ntina bara mosali monene ya nkolo me akufa kaka kokende eske nzambe apiaka ye bomo ya seko ebare mondial akosaki liwawa bati foto nene serki bazokende nango babuta lobi batala ye te kenda koboma ye na ndako pa yo ozalaka yo mokolo mosusu yo ngala kojokisa yo mpota mokoyo darling nayebi oloba wana so ngambo nazalaki surpris ya koyoka oncle na mwasi na ye koyebisanga ke Alain alongwe su poto aye awa na Kinshasa po aya kozwa ngai na mwana na nga na Ada eyenga bino mibali basala bino nde mosusu parce que ngai mwasi nga darling nde naza boye eyenga ata nayoki mabe na yo avant na boya yo il faut na mener ba enquête nazala donc nayeba mpenza ke oui eyenga oyo mpena likambo asali nge eza bongo mais Alain avérifia te kaka ndenge ADN emonana eke non ngai mwana wana aza ya ye te sikoyo lelo lokola mene ba enquête juriste na ye alandeli bamoi badécouvrir ke nga natikala kotrompe Alain te mwana na ye erreur esalamaka ntongo tobotaka bana nde bafemme sage bayaka kosokola bana bazwaka bana ntango bamama baa na faiblesse na mbetu na maternité bayaka kozwa bana bake kosokola échange mama wana tellement azalaki mama mokolo asala échange wana nde sikoyo juriste wana moto aye kodécouvrir nyonso wana sikoyo Alain aye komona ke darling azalaki une bonne femme sikoyo nazoyeba te eyenga Alain aza na Kinshasa aye kozwa ngai nakende poto et puis grande sœur nanga Fifi Makuta bambongo à partir États-Unis ya Fifi azo encourager Alain abi Alain wana darling aza mwasi na yo mais nga na nyoko ma awa ala sundolinga kena bana nga basa kaboli mama na bana na ye ala tinga awa na mbongo eloko te na maboko na souffrir muta sunga engate mais lelo mutu na sokomi pour Alain même ba oncle nanga
nayebi te nasala nini nazoyeba te jusque là nazoyeba te naolanda yo na bokebi na attention dari nga nasali mobulu te nalingi basi ebele te na vi na ngai nakutana na yo oza numéro ya sapato na nga darling laissez-moi te dire que oza mwasi oyo apesi nga valeur oyo akomisi nga mpe moto na miso ya bato bibilo mami na France ayebisi nga abi gelor eyenga gelor oyo azalaka liboso na gelor oyo akomi na darling bakomi bagelor eyenga mibale eye bibilo mami alobi yango navandi na abi te naza moto osali ngai différence na quartier na famille na bisika nyonso nakoki jamais kotika yo mpe kobosana yo et surtout oza na bebe na ngai na kati ya libulu nalobi te ke tokabwana jusque là nazoyeba te na équation nazoyeba te nasala nini eyenga tala makambo so na vi nde ekomela biso etiaka biso entre les deux chemins ozoyeba te ozwa gauche ou bien ozwa droite donc jusque là nazoyeba te Alain atia vi na nga na équation baoncle na nga famille na nga batie vi na nga na équation omoni équation oyo loba la même équation oyo ngai mpe ezepa na nga darling nga no nalela na bolingo te nalelaka mokolo mama na nga kufa me naleli susu ntango yo olinga okabwana nga ozongola mpona mobali oyo atika yo eyenga nani te namona nakoka te komona yo ozala na pasi olela esanga bien te nolo banduku nga mpe nandolela mwana oyo ozwa shok oyebike bebe ya moke na ndungu azwaka shok pambapamba s'il te plaît nalingi nakoki kozela nyonso epa na yo mais sauf nayoka oyo wana dali longa nakoma mpe na adresse mutu mpa oluka ngai fo oluka ngai epa na nga nyonso wana eza mpo na yo na bando olata pantalon te gaillard zéro oyo bayebaka na baquartier esika tobanda ovanda na kilote mais lelo yo opesanga valeur nakobota na faible commencement te darling olingo otyanga wapi je n'arrive pas à comprendre non équation yango wana papa rendez-vous ya lelo sans ekuto ye avatala semeki na yo mpe alingaka bima na bino ye kobima te papa zo ya lelo ngai na mama tosi tozwaki ta tosololi na mona mais lokola yo moko ye moko ye yali akorépondre yo ndenge arépondaki biso oyoka yango na matoi na ye moko po ntango yo na ye bolinganaki ngai na mama tozalaki te na ndenge bokomaki na makambo na bino biso tozalaki te papa le problème eza wana kanda eza nango solution te yo oyebi ya darling nde bobanda nga kuta mwana mama na nga me nakome na badutu na ye nakome kokondone makambo oyo oyebi mosanokwaza kome le fois ya darling nakolobaka nga azalaki pour ye te nazalaki koinsiste aloba na nga vérité po toza bato akobunga moke mais papa le malgré insistance na ye moto atemi na likambo ke nayebi eloko te enfin tokomona ke awangana ti wapi me yo oyebi ye banda yo oyebi ntango obandaka nga nayebi ya darling andima papa na yo oyeba swete elesi nini ozala kolata oyebi biloko nini yo ozala oyada combien de fois nokolanda ye na sani ya biloko aloso na deso amemelo sika azobeta na bacope na chantier wana eloko nini kutofandi apo nga mpe nazokamwa okobakisa ni ini o eloko tofandi okizengi na biso bato na yo yo kutukutu okoka ozala mwa ozongisa mwa esprit nsima me otyaki kanda liboso esuki wana abengana nokola bino mama lokola nzizilapele masanga nayoki mona lisi se pasi la nayoka yango na gouvernement raccroché au nez papa are bino bozobenga re ngai na bokoli ya wati kaka na kati na lopango oyo anazokende idps nzela ya lumumba wana tous les jours tokende limete awa lelo oyo ale azobenga na ngai na ndako na ye sorte de ma maison sikoyo ojongi na makolo nani darling ye moko ye wana loba na ye naoza komaloba oloba
nayebi ke naza dignité peut-être naza mpe na baposer kosala bajustification ebele te mais je te demande pardon devant ta soeur devant tes parents. Rappelle papa la limbisanga noko ngana ko kana supporter oyo. Zala wana. Sila yakana okana no yaka. Bato vraiment bana oyo bango nyonso bandeke moko. Aida yaka nao. Mana oyekela akazi bona yebisoti. Journaliste karati. Mais si la fanda nous qui a parlé non si sur le et on est là. Et pour qu'à sentiment qui est allé. Kanga mono kono ni kono zo soro kama tanyo tia mono kono kanena. So lingina pour que le pote monte dans la réchauffer. Alain, bima kende. Aïda, na pekso musobo. Qu'est-ce qui t'a fait c'est pour Nabini? Yo kutana ne paka bitumba te. Mokolo ko kutana ne paka bongeta bitumba ko sambo yo. On a sen. Makambo mikolo. Are nani yo? Nani yo? Essa de bien c'est tellement tellement émotion comme avec Mati. Yo est bien émotion zani. A vous comprendre que naza sur moi si. Dani. Aluka moi si a vie na ye. Nga naza moi so naza digne terre aux moi ça Alain. Maman. Naza moi si a pété. Nazo mérité ba bambanga mabanga ba letanga pine ba tumbanga de ba ba ndumba na tanga ye. Makula MC elote sila. Elote. Ala ko yo bonde na ngate. Abona ngoloba. Ala za soni ata mukete. Si on a eu une bonne Bikambo yo toujours. Maman. Te ya darling. Sila na lobi na fandi na muyaka ona za na mututulumbo nga na fandi na ye. E bubulo nga na fandi na darling. na fandi na ye. Aza mututurungu. Ya darling. Ata ke suma kono yewa. Yoka. Vieux comme na komiso to so separateur. La lobby ya darling yoka. Pardon, faut yoka erno. Ako vraiment na photo. Na veste alati. Adala mobile. Mais il comité, ça faute na yo pété ça na place na ye. Yo finga ngai tila. Doute bele. Ya darling ko sa ndumba. Ya darling. Biso nyonso tokutaka mama na ndenge mabe te amobali no tata bana no boboti na ye tala no outi na niveau aboyi ubambali chuku nzambe wa mawa ayoki balusambo na biso ayeye moko Alain ko singo pardon alinga me mona poto oyo bat bazoki no lela tolo na se mama 3 jours posonyo se longwe retete kaka nzambe kota likamu na ngai me yosko poto elandi yo na yango moko inde oboya kaka yo lingika mobali oyo soka pesi yo mbongo ebele eza $20 mais $20 oyo za ko pesa ba futa ba transport mais yo komi rançon à fin du mois bazo sorola yo zo bizengi na famille faut kutana kana biloko mabati ko yo ni ko tikala kaboye ngape na mobali moko asirte moi mukena zoza tozo débrouiller Na bala si razate sila. ko yo lingo tikaka na vie oh donc ko papa la kende olimbise te o bana vie na mobali nga na yesu te. uteli kozona mwana Esi na bokende limbisa ye na boye relation nga na ale. Abomba ba pardonner ba sanduka pardonner ba bali. Alain a raison toroba. mais ya dalu yo za posa bonga omoni mobali boza na ye ata braza kolako leloti Amen. ata kano rapide bokata braza limiti ata lelo suka na plateau de bateke yaza mobali plateau de bateke mpona Darling siko bato yo tu bafandi ya marobo bazoro beza mpamba. Pesa bango sila kwa sila zambali. okanga monoko lokuna Pesa le sila pas zo de zambali. yana tino na consommer na ngani yoko mama Ajo sila fajo la bila ko. ye na ina tino na consommer ngani yoko mama yaka Abia na ndera ko chola ke e ka be fa. yaka Ajo na ya. ina tinda Nazwa na ngamba to na juba na me. Oyo ayeko sukisa mulimo nanga. Oyo ayeko sukisa mulimo. na sina benga na ofula otomoni yo oluka ba problème pour ngana fulo na balabala batonda ke sila na mwana na tizengi ba odisi Isang te ko na nga ida bon min lo bela ko kosi. nana talo to tona dossier ngena mtapoto Ya zo kena mo pandi. kupenza Darling. lokali bayakanza mais moi maman est-ce que zo Makambo raisonner nyonso bato bazoro baeza mpamba. Kama tena makanisa. oluka bala pemela lizengi oyo kumiko imilie oyo Na préféré mais ça nango. Merci darling. Eh la bigo ya le. Ora na ke. Mara na oti.
papula eta zipole pele simoloboko ninga zana pe mama mokolo beteke abelaka mama tika na mbongo te mama makambo boni boyo totinda parce que ta ya lo yo peksa kai ndenge azotia batambuli ya mara makambo yo boza hypocrite mama papa likambo liswaka kaka moto liswaka nzete te nakomi na suka makasi esili ngai nga nakanisaki na bandi elengi ya vi na ngai place koseka eza mingi kolela mpe umela te koya wana place esengo eza mingi mawa mpe umela te eza wana kolela ya mokolo ezalaka misu nde ekela papa nasali débat molai na Darling ezwi biso mpenza temps epuis ezwi biso na balabala place tovandaki ma miso etamboli nga eleli ndenge omona na olela boye papa Darling mobali na ye oyo azalaka na ye liboso mobali wana auti poto aye après savoir kosala banquête nyonso oyo yatindaki soki avocat soki magistrat soki nani alandela mpona Darling ayo comprendre que Darling aza innocente pari bawelela so makambo mwana basalaka bateste ade mwana wana bimaka soki mwana ya papa wana te bana mibale nde bana papa wana akendaka poto na bana wana mibale sikoyo banquête bando tikalaka basala awa nde bayo comprendre que non soki bachangeaka mwana bana basi basokolaka bana amoni ke Darling aza innocente aye azongana kaka na Darling na ndeni ya sasundola mwasi kade yo lobi kade na maki et puis Darling aza na zemi na papa n'importe quoi omana kolinga na perdre Darling bo Darling yemu kwa lobi yemu mkonzo aza l'équation bobota deja na mobali akenda na ye nyonso mobali no mususu okomi na zeni na ye soki o ana ke ye sili osi mobali no mususu okobala te okofanda na ote osacha na zeni kamoneli ngai loko liboso na ngai peso réponse ya yeboki mais iyenga aza na équation réponse yango tango nza kuluba likambo fo utelaka mais mwana mwasi wana Darling babala yete asa femme mariée mwana mobali wana balaki na mbongo atika alatisaki alliance na luboko atika ete papa lelo akanisi akei bambula asungeli mwana mwasi na ya lobi bazungana mais fo yeba eloko moko basalaka divorce te nalobi oyebi mokolo mwana mwasi oyo namona ye liboso awa nayebisi bato ibele napesi conseil na famille na ngai balobi na ngai mais est-ce que yeyenga avérifie mwana mwasi wana abota te abali te ngai alobi te mais ndenge balinganeli seke likambo malamu ezali nzambe akusunga bango mais tala lelo oyo tokosuka wapi mwana mwasi wa mobali wana azongeli mwasi na ye iyenga yo ukama te décision nini uswa otika libala bato mpo anga na bomakambo yani donc on a suspecté camarade nous botambola nina au moins tu dirais soit à mi on a kisi ou bien soki ni j'ai un service écoute à bondelio kende na yo pas vie janon fubo ke ko sala musala janon lingite abenga yawa mais on négligeait kaka on dit mbela kana sima mwasi bah tu vois yo monte payé kamata décision pour na ngai tika mwana mwasi ya bato na otike sikola mwana ngana libumu mais usala nini bon mwasi wana zawe na sala divorce te na leta ba leta ndio akata makambo mais leta ukanga yo yebi yangu papa nani ezana lokwa azana mwasi na ya bala yi o mato kita mwana wana aza mwana ya mobali wana nani na leta nani leta za ale longwana n'importe quoi le baba de poto n'importe quoi leta kana kamata mwana papa yo papa c'est mobali wana kima leta Wala sila lingaki Darling
Le quoi de Stolinga qui n'a pas Darling. Connexion 24. Top Vision. Bah, vous publiez ma camo nios. Il y a ça, bah, c'est bien. Et Papa Yves, bah, film bien, à toi, bah, nous a bien. À vous payer ça, nous, all. N'a pas dit qu'à Darling, sinon, récupérer moi, nanga. Pourquoi ça m'a pas ça, boumounaïwana, à ça, moi, nanga. J'aime mes enfants. J'aime mes enfants. Mais il y en a dans la beauté. À moi, Nadia. Petit nanga na habité. Nikole leki kuna soit une décision na bi non. Na benga kaka Yves Lubamba, Top Vision. Top Vision Yves Lubamba. Même connexion 24 il a expliqué kayango a changwata ba histoire ne pour la sala mamba bien kuna ba histoire a bien mais je ne m'arrive pas à comprendre. Alors premier ça non comprendre que comprendre où tu pas na yo. Petit nanga casquette. Comment c'est possible moi si na pesi motema na pesi bolingo nzambe pa songi lelo zemi pe kota to vandi à l'aise na moi si mais mobali moko boye autaki soki poto bawanda ko vivre ne kala babotane bana misatu mobali andimaka bana mibale mwana moko abwakisaka o mwana na yete après ko sa banquette ba yo comprendre que ba changer so petit Darling mwana na hôpital donc abiloko wana nyonso wana et puis mobali amoni que moi ça za innocente allez alingi siko bazongana na ye. N'a pas compris. Vética, non, pardon, s'il te plaît. N'a expliqué Darling n'est nios. Darling va comprendre la carte. Donc ça se montre que Darling a zakana bolinga mobali ne wana parce que quand tu me dis que na comme une équation. Oui, il y a comme une équation. Mais on appelle une équation. Oui, pardon, on a quatre yotés. Excusez-moi vraiment. La maison Robin Mayo vient là. Au moins Msusu, il faut y au moins il y a même baloba bolingo ya course ya course qui maman a mis les premiers inda okoki ko décourager tes vieux donc yo ko décourager tika mobali wana aya kozongela Darling ici longtemps on a Darling façon bovanda qui vient Darling a supporté yo na tout na ba critères non nyonso vieux na makam non nyonso le lotika Darling a kende so Darling a ke moi sini no rolinga kolingo na venue ya yes na benga ko ya yes yo yebi na venue ndenge to ezala moi sini rolinga ve pona nga na encourager au vie nga na ka pona soutenir yo nga na lokwa ange gardien na mais conseil nga na pe sauver ko wela ko zwa bazwaka mokano na kandati Darling na mwasi tokosaka ye facile moi biso mibale tokosaka mwasi facilement mobile on a utiso histoire disa poto aboya déjà mwasi ezalaka nango Darling déjà koya na bolingo na yo continue ka ya ko flatter vie aka mwasi c'est la casquette tu dis bien on m'a molo bawana na Darling banda to lingani exactement mais yena mobali wati babota bana misato babota wana balingana depuis âge nini depuis année nini bayeba ni tellement bien et puis les mariage où ils ont légalisé l'église légalisé dans l'état basala divorce on se comprend Joanna a eu ba point faible nyonso ya Darling omoni Alpha Mbui na Londres aibsanga abi mwasi oyo asi abali alati lo pété na mosapi na miso ya l'état kosimbaka ete so lingi ozo ba problème te so eloko ko mo bangisa ngande yango wana pona bitumba to bunda veto mibali et puis mwana na ngaza na kati to makila na biso pe to boaka makila te surtout biso bayombe to boaka makila te on a bien bayombe to boaka te biso bayombe to boaka makila te veto bunda to mibali mwana na bébé na ngai mwana na o récupérer o récupérer veto bunda ta bien à part Darling on a fait quand makambu le Darling na yaki nango nous encourager à venir yo ne mtu ida kanga petit on a zoke pas Darling to kaboli na yo to kaboli te ko to kaboli ngo na zongo bando pesanga ba promesse tilelo mais ba sacrifice ne songa sala na salela otibolinga na Darling okosanga petit na osombelo bilamba
petit na olukelo ata mbongo ozwa ata Netflix ata studio ya $15 à pamba ata studio da olali makoli banda opesa na bimi mutu asuka na bimi mutu aliboso ndenge bana naza toujours na soutenir yo quel que soit ma bé quel que soit malamu non na supportant en tout naza toujours pour na ovie toi mibali bunda courage kolemba te nzamba osuka la benga na kichwa za Gana Alain exportateur. Zaka juste ka ba problème que zaki nango de salaire que to kabwana. Et alors Alain na moni ka son ban nanga vie. Oui. Quand de balobaka nzungu na nzungu ya na kifini pinango. Mikolo baloba ninsansa libonga na langi. Mwasi abonga na mobali. C'est la sauf antara mobile non. C'est-à-dire que aza papa ya bana. Oui, et après na memela bino mwana bino na libumu. Mais ngana Alain tozongani. Asali yango pona boni ile loba parce que motu ya pota makabo na ndenge na bango. Yango ngoko na ete bino eyenga. Na oboto mwana yo. Mais non préféré na voyager na mwana oyo. Na kende na ye. Peut-être na sima na ye. Akobengisa yo, akobengisa tanti na ye Ange. Akosunga bino. Oza courageuse makasi. Et puis chance peka nzambe pasale ça mango po même atape soki bobala nene yenga. Bofanda nene yenga na ndako. Oza femme infidèle. Ta yo yeba ko za mobali na yo. Okena ko luka mobali musu poani. To kabona na Alain. C'est au préféré ye, c'est ko tkala linga yenga te. Tu yokanda. Et yango to komine ko. Doli ko bomela nga mwana. Pour ton information. Et nanenga zana auto. Bamba yo kaka iloko bamba yo kiti pa yo. Kane ngokutana kine na nzela ponde na ebele yengelinga ngaka. Ngaka yenga. Kane yo kaka ke yenga. Kane olinga ke yenga. Dempe grande dame soupe akutane pona maka. Ba soye pa kwa. Akusukula ye, akulongola na bosala. Azala ngo. Okiango. Nano bali kebere. Akuza mwasi ya malamu. Oya lekina yo. Yepasa papa mwana na yo. Yo ufandi yawo. Pe mosa ngo kukamata ye, akusukula ye. Oye akola salite yo azala ngo. Oye po chola ye. Zonga ndeko ozoka Ange. Ale lungwa ngakona. Lungwa. Uza mwasi mabe uza ntromba, uza bula wa yo. Yuza mobali no kenda poto. So ipo zeka la confiance que un jour bozonga naka. Attaque ipoto. Attaque ipoto ke kusani. Akale kuboma ye ndenge oyo wala uti kuboma mobali na poto te. Ndena za kumona lo na yo. Akale kubuma ye kuna. Kama bakanta yenga mambe yenga sali. Yo bino basi. Ah usaka malonga. Ta ukena poto kuna boy. Ulatif je suis tué. Allez. Mobali le boyite. Allez comme kamati téléphone. Bali ku filmer neza kukufa. Yango ye ba bino kili ko so ezo lo balika. N'importe quoi le va. Mo kili so lo balika ngana vana ngate na zwa yiye na PBN yenga na Facebook. Keni chabo ya mwasa fortune mabika alobi na nga Ange. Yo mona tiki moi so miso la muka. Mise fongwama atala gi. Batu baboye na famille bele biso tu koti la yo boy yenga avant na yo boy. Même moi je pelo longole yenga la pilote o comme si yenga la pantalon nzo yaki po chola ya na ngai falo tike na ba couper na ye so za pona vie ya mutu na ye na vie ya yenga na façonner ye na comme si na bilengi o façonner ki na bilengi na après comme na moment o ke na tracer chemin na nga na mobali ya vie na nga ya vie na ya zaki ya vie na oti ya balabala yenga ya nzela ale lungwa ka kuna ka courage nene ka mwasa mabe uza ntumba nto soka moi si na tikelo ba bénédiction yo mo sa bénédiction papa na yo kibino nyonso bolobi Ange palata zungelo nga ndongo sa kuloba liboso lungula no bafieri wana ba za kusa bafieri teru tangu zaki na bolingo so zoka pena yenga penzo liboso wana palata c'est bon oyaki na vie na ngai na maloba ya basantu ngala banda ko kanisa yonde komekolela te wa mobali nzoka nde komeka kute kolela misu te maloba ya basantu kolela misu te yo za mobali kola te ba point faible na ote yo vimbise libumu yo vimbise libumu bloquer misu yenga bloquer kolela te c'est bon papa c'est bon non lela te otangise le mani non lela te ape danzete palata porte za polele ningo kotaka awa mko liboso nde bozo bima am ko la suka oui moi nazo yebanga makila nga e ganga
na makila makasi egangaka un jour yosaka makila yenga oyo osali ngai c'est bon yosaka makila yenga nasali makila na o nalobi disparaît toi yeba mpe ke mwana oyo ntango akobotama nakosala effort ayeba ye baréseaux sociaux ezali et alors chéri bondowe ata na papa nandimi benjour nyonso ndumba pamba pamba oyo mais nalandi esika esengo na ngai ezali mbongo ya mwana wana bakobimisele na poto yeba yango aza na famille na ye ilelaka pourcentage epa tata na ye kolia ata infra ya mwana wana te chéri bondowe kena utelema na victoire okuna pa ibandanga na toyokango na basangisilanga mibali nango natili puta moto komona mwasi malunga respect mibali moko bamibali mibale kwani ya biso nikaobotele ana kishasa après ya mobali nono keswela kuna obota kuna bamba yo mbatali chombe wana bima kosola sikoyo anda mbota sike mwana nono kishasa ndumba ya pamba pamba oyo nyama zamba oyo ndumba famile yeba okobimisele nini mutatesefo ozaka babelisa yo makambo mabe ebombama na kati ya liputa akokana na mwana mwasi ayiba bamilikila basupermarché abombaka na sa maputa bakomonela maputa akaisi kosa malonga bula angaketike kwasenga ye ongosenga ye ongoketike kosenga ye mukolo oyo utakamata décision akamata na ye sio nyozo omelati yango na mtoto omekomi lokola moto alingi mitia singa na kingo kufa yana na poto kuna lobi mishu kenjo lobi yebisa ili leki na ngai yenga soki azongeli mwana mwasi wana pa ata dino la ya pamba oyo usena kaite yo linga mwa mwasi wana kolanda pe akienda minga na yemo mtandika kyo wala mwasi sana wala mwasi wala ina linga okuta na mwasi mususu o linga oza mambo yo chance na mutema note olinga suko lia teta libumunye kure komo bitao zoba Nadej Amba lobi c'est surpassé na makambu oyo kende na prière ke ko sambela le bilangai dale moso mbaya wakutu utali mosa ngo boy asalaka asalaka lokula tout puissant Glebert masembe nyoso bolo bana mai na oyo nyoso bana na oyo kate makila la lai ekendete que ça soit ya une décision moi la mungala makila na ekenda mungala kote bamba la bino ça pour ça mungala te ça mu Congo musolo côté que tu comprendre note ba mungala ça kufa kenda na ye soki darling azui mobali na mini na poto mwana na yake kobota mila na poto intérêt na yote intérêt na oto oyeba te ongo ko talo pe stop tu ba ite ulingaki bela wana bela tout puissant ok jazz bela mirinda na bien ange siko mwana ngo kanga bota makuna ozwa nationalité mbala moko ozwa nationalité jo déclarer la kilé ko mo tata mo sele na osabe na ke ba poto kala mingi baki na ba ifu bamba la sa kuna ba tajana susi kenge fana lo wamboko tala ko ba ko ka sina ko ba na ata na metro ko kuta na mwana na okuta na o be ba pepa na membre nyoso basangani ba yabelinga bana membre ba kusoro mwana ko tika sede sa wana akenda kuna okay chata kenda mutu ya zamani inkeste imene papa nganda banganga Leopold Phil Urubia papa dalingi palata na tela ipo ingalu bia tala oyo indépendance 1960 independence chacha to na tali ngo kama independence mukono yo azo ngatiba no babona bakomo ekomeli biso
Éviter vos yeux fardeaux sur le policier, oui, Nandimi. Un petit poteau, dans zone uniquement pour que je te récupère. Toi et mon fils. Nous sommes de qui on enterre ça. Oui, place ni to bandanga na yo. To souffrir ensemble. To kembi ensemble, chérie. Maintenant, les lobana bisomi bala basbana poto. Ngape kuna ça va, nzamba songi, mais je ne peux pas te laisser. Je ne peux pas. Voilà même nzamba au kondanenga. Le pardon, c'est une puissance qui libère, chérie. Libère-toi, pardonne-moi, chérie. Dans après, même si je n'ai foutu ta famille, je veux le faire. Même si le baby n'a remarié, il n'a pas ça d'autres moussousous. Je suis prêt à le faire, chérie. Pardonne-moi. Et ça qui choque. Hein? Mets-toi à ma place. Moi, nous avons beaucoup de police du coup, à 2 fois, et nous avons Alain. Réaction de les chérie. Alain, depuis au Balanga, depuis relation avec ce Rwanda, tu n'as jamais coupé son confiance. Mais comment tu peux dire ça, chérie? Non, écoute-moi d'abord, s'il te plaît. Tu n'as pas la mise à toi. Tu n'as pas confiance dans de 1 et de 2. Alain, nazala moi aussi ma bé, et pas na yo. Na décona, na bota mona libanda, na memazemi libanda, on a posé la yo. Et lelo, vérité zalika mosusu. Ok, kolimbisa yo, déjà na limbisa yo. Banda mukolo o benga na ndaku na yo. Alain, na koma mwasi ya batu. Oui. C'est-à-dire quoi? Allô, changer destin na ngai. O changer nzela na ngai Alain. Nazaka na yibaki nga mobali na nga vieza Alain. Toko nous ensemble, toko kufa. Dis-moi qu'est-ce que tu dis, c'est faux. Tu sais que nous avons divorcé? Divorce ou pas, Alain a notre kabouana. Au sundolanga na calvaire na Kishasa. Au kabo l'affection maman na banana ya basi. Au même bana nga basi na poto bana nga ba okina chagrin na motema. Alain otala ta simate. Lelo o non mema mwana ya muntu na libumu. Déjà? Oui. Nazo mema mwana ya mutu na libumu Alain. Et ozoya que non darling tu es ma femme na yepona que non Europe. Yebisanga mobali wana nazue na mabe mo côté na kabwana na raison ni ya poto mwana oyo yebisanga na tongola bakisi na mela ya kobaka alepo na bomaye na sala meurtre. Mais non Alain. On s'est trompé, laisse-moi tranquille. Tika na sala vie na nga ya pasi ndengo tika nga. Eyeba nazaka ne kunde oyo boaka nga. Alain, poto ou pas, bomengono ou pas, je ne vais pas. Laisse-moi vivre tranquille. Je vais te réfléchir. Allez, même ça qu'on a début. Naza très nano surtout. Si ça je n'ai récupéré yo, nazim ou nous en haut. Après. Je veux que tout vivre ensemble. Moi, toi, Naba na biso nyonso te sika. Na mikanda nyonso tout. S'il te plaît, je t'en supplie. Tu es ma femme, tu es mon amour. Tu es mon tout, chéri. Si je ne peux pas vivre sans toi. Moi, les kanda. Hein? C'est normal, Nasilika, chérie. Nous sommes après 30 d'années, hein? Après une trentaine d'années, moi, nous, à Bokoli, moi, on a été. Je ne savais pas, moi, en maternité. Après les enquêtes, nous avons découvert que moi, on a changé en maternité. Oui, tu as raison. Allez. Été, chérie. Allez. Chérie, dis-moi, Nasa Nini Epsanga. Non, rien. Allez. Darling, pardon. Pardon. Allez. Chérie. Darling, la bombe de vérité, naïbi sonyoso. Mais pesanga temps. Pesanga temps. Parce
parce que Moutounazana est à Salinga Mabemorote. Ne parlez pas de Moutouana. Ok, d'accord. Ne parlez pas. Parce que Aïbi moi sinanga. Hein? Ne parlez pas. Aïbi est locomoté. À locotika et loco babouaka. Yenda lokota mais qui est un peu coupé son moins valeur. Alain, même dans l'état, ce qui moi c'est na mobali. Oh ba légaliser mariage na bango. Ba sali 6 mois. Ba sala sous ensemble té. Yebake dans l'état. Ba ko considérer comme divorce. Bo consommer déjà divorce na bino. Ba ko zela peut-être kaka. Bo ya ko sala ba signature na bino à la miable. Donc ngana yo et c'est au divorce. Oui. Mais pesangatan. T'as la balle, chérie. Tes enfants ont besoin de ma casse. Chaque fois, la porte est là pour le moment. T'as la Davina. T'as la Barcelone. Darling, je ne partirai pas sans vous. C'est bon, on va qui on a un poto, on a maman là-bas, on a frère là-bas. So mikana na beba na Congo, na Afrique, na Ndemi et beba.